Shalom, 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 balingami katinankolo na pesi binombote na kombo na Yesu pokwa lelo to kutani susu pete to bonde la nzambe pete mabota ezali ya kobeba bamabala ezali te ebele bazali na mibali te ebele na mabala ekomi bololo. Bien-aimé dans le Seigneur to sangana bandeko na ngai ete to bonde la pokwa nyonso sango oyo ko bombango te yomoko lobango epandeko oyo yebiki ndeko zwa lien yango oyo to banda ko sangana na pokwa ete to bondela mwasi mobali na bana. Bien-aimé dans le Seigneur yango de toko mona monene na nzambe diable alingi ete tozala na bolamu te, tozala toujours na pauvreté, tozala toujours na division, tozala toujours na séparation, tozala toujours na ba divorce eleke bele trop c'est trop balingami katina nkolo na yo oyoki omoni ke makambo ezotambula bien kokanisate ke lobi ekotambula malamu oyebi te nini monguna azali kobongisa mpona mokolo ya lobi, mpona mokolo ya lobi wana kuna oyebi yango te. Napesi bino mbote bandeko na ngai oyo bozali kolanda ngai kuna na mboka Kinshasa bambote kuna nangola Pasteur Reme napesi yo mbote na bandeko nyonso oyo ozali kokamba kuna na mboka ya Angola bandeko kuna na Pointe Noire napesi bino mbote na Brazza napesi bino mbote me bandeko ya Afrique du Sud na bosani bino te napesi bino mbote bandeko ya Europe na bosani bino te bandeko ya Amérique na bosani bino te ensemble tosangana afin que toyeba ko bengana ba démon afin que toyeba ko bengana satana na ba vie na biso pe na mabota na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur alingi ete amona biso tokola ezali wa bino Motei Philippe nde na micro na pokwa lelo ete tobondela nzambe ete toluka elongi na nzambe ete tomona changement ekota kati na bombo na biso monguna akolonga biso tikan jusqu'à quand l'ennemi sera-t-il plus fort que nous? Non, il faut toloba non. Yango de nazana posa ya kokamba ba combattant ya ba vaillant homme ya ba homme de foi ba passionné de Dieu ba tout ok ba zali na kanda ya molimo basi ya mabondeli mibali ya mabondeli bato oke nakoya kopakola bino mafuta te na zana posa ya bato oke yo bazali toujours na nzala ya nzambe bato oke bazali kotonda nzambe te lokola Moïse bango nyonso bazoluka biloko ya kolia meki azotonda nzambe kaka te azotonda nzambe te alobi que je vais voir ta face na zana posa na kamba bato ya lolenge wana ete na bafamille na biso bandoki basakane na biso lisusu te bademo basakane na biso lisusu te balingami kati na nkolo yango avant tobondela libondeli ya pokwa lelo ezali libondeli ya kanda tozobondela na kanda ya molimo afin que tomona bomoi na biso échanger okotikala célibataire tika otikala toujours tala mwasi akomi epai yo epai tala botala symptôme ya makambo yango eza boye okomona bovandi na mobali tango azali wana ozomona on dirait kanda moko ezozwa yo mais soki ke azali banda ndako ozomona on dirait ke posa omona ye kaka obenga ye kaka mais soki aye yango de ba symptôme ya munguna yango wana ezali kolakisa ke munguna akoteli bino. Bien-aimé dans le Seigneur, tozozonga susu na baloba na nzambe na mokanda ya Psaume chapitre 107 ototangaki mokolo wana totangaki 13 na 14 lelo tozali kotanga 19 na 20 ezali presque ndenge moko mais tozana posa na verset 20 tozwa parti wana ya liboso ya verset 20 toexploite yango na prière ya pokwa lelo yango nde maloba oyo ekoyeba kointroduire biso na prière ya pokwa lelo. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, il les délivra de leurs angoisses. Il envoya sa parole. Il envoya sa parole et les guérit. Et c'est que maladie, famille et si la maladie, maladie, divorce, maladie. Ba division ba kowela na wana yango te eza maladie yango te a guérir biso na ba maladie wana et il les fit échapper
de la force ete abimisa bango na mabulu mungu na kotsa biso na mabulu ya ba incompréhension ya kozwana ya division ya célibat ya ke ozovanda rekete na kokisi déjà 35 ans na kokisi 39 ans nzambe ye moko ayebi ngai soki oye na ba prière ya boye awa te nzambe ye moko ayebi te biso nyonso totelema tobundisa munguna yango de munguna ayele biso na ba maladi wana ekoti mingi kati na ba couple na ba foyer bana bakomi ke bayokelaka yo esusu te bana bakoma contre yo ndekolanga izaba malade zamba bikisa biso na ba malade wana yango de liloba ya pokwa lelo otozali ko exploiter yango wana dans leur détresse ils criaient na ba pasi na bango ndekolanga bayebaki kobelela epai na nzambe kokanga te kobomba te makambo wana ekufela yo na motema te ndekolanga makambo wana ekufela yo te na motema yango de bimisango na prière liboso nzambe bondela belela ganga epai na nzambe ete nazomona te mobali oyo nakosala lisusu ndengene maso lisusu nakosala ndengene ekufela yo na motema te bana oyo nazali komona te ndengene nakokosala. Investis-toi dans la prière pour cet homme-là, investis-toi dans la prière pour cette femme-là, investis-toi dans la prière pour tes enfants. Soit tant ya kobelela nzambe ya kokriye awa tozali na posa ya prière ya koganga ozoganga epai na nzambe osecours nzambe sala nzambe telema bien-aimé dans le Seigneur à côté de mandengeli na ndenge biso tozali kotanga na maloba oyo ke dans leur détresse il criait bagangaki yo soki ogangi te nzambe maye aya eza te na sina yebisa bino ke eza lokola ndako epeli moto soki obengi bapropriété bakoya te ndekolanga mais soki ozwi telefone na yo bengi ndako nanga eza na moto bakoya mbango soki ozwi telefone na yo molimo ko ezali la parole de Dieu ezali prière na yo ete Seigneur ndako nanga ezali ya kopela moto boyokani ezali te po yo nde omonaka nde kaka mabe ya moninga omonaka kaka mabe ya moninga ya yo omonaka te bondela belela epai na nzambe ete nzambe yaka nzambe akoya mbangu akoya kosala yango nde parole oyo tozali koyekola na pokwa lelo yango wana ete dans leur détresse ils criaient, crie ma soeur, crie mon frère, pour tes enfants, crie pour ton mari, crie alléluia yozo mona kaka ke yende mutoza na raison de konanga na verset 20 Bible le Bible il envoya sa parole atinda liloba yango nde konanga tozali kobelela liloba ya résurrection bakosekisa nyonso ezali ya kokufa kati na libala na yo kati na santé na yo kati na finance na yo diable alinga meteli biso toujours na pauvreté lelo tozobelela na pokwa lelo Seigneur envoie ta parole nde konanga soki tovandi kati na parole de Dieu ndeko nanga kimia ekokota boyokani ekokota bokokoma kaka kosekaseka kaka omona ke anatanga ta komboya ya ndeko nanga kula na Afrique du Sud ndeko Paulin soki omoni mobana yo Paulin azali koya kaka te ya Paulin oza wapi ya Paulin oza wapi wana penza nzambe asa vandi bovandi kati na parole de Dieu bovandi kati na parole de Dieu ndeko nanga bien-aimé dans le Seigneur yango de soki bovandi kati na parole de Dieu okomona na finance ekofungwa tozo vivre kaka na ba miette kaka na ba mbongo kaka mike zamba zomonela biso na makambo ya mine. La parole de Dieu nous dit que dans Ephésiens chapitre 1 verset 3 que il nous a déjà bénis de toutes sortes de bénédictions et dans la vie na yo est-ce que vie na yo est béni alléluia bien-aimé dans le Seigneur ezali bongo te yango de na pokwa lelo tokobelela ye ete Seigneur tinda liloba ya résurrection et c'est kuisa bolingo na kati na famille et c'est kuisa relation kati na famille et c'est kuisa nyonso ezali finance ezali ya kokufa et c'est kuisa makambo nyonso oyo la na kati na famille na kati na couple nanga na kati na bongo na atako nano balite ndekolanga prière oyo ezali mpona famille nzambe azalaka nzambe ya bafamille ndekolanga nakoya mpe na parole oyo nalakisa yo ke nzambe asalaka mingi na kati ya kozangana yango nde tala mabala ndenge satana azali kobundisa meme ya bapayen meme ya bamultimillionnaire moko nazovanda ke me baza deja bamultimillionnaire me bawelaka kutu nini bazowela nini yango diable alingaka teke mwasi na mobali bavanda place moko yango nde ozomona ke ovandi na seliba wana yango nde
ozomona ke ezoyela yo na motema ke non mobali wana abimaka kaka na kobengela yo polise okomi kobengela mobali na yo bapolise ndeko na nga ezali malamu te tovanda kati na liloba babelela atinda liloba Seigneur otinda liloba na pokwa lelo eske okoki kobanda koprie na ngai na pokwa lelo ndeko na nga fukama bondela banda kobondela kanga misu na yo esika ozali c'est l'heure de la prière. L'heure de la prière forte, la prière puissante du soir, prière otokoya lango, ete mabota ebika, ete tomona loboko na nzambe, la prière forte du soir, de kolanga, benga mbali na yo, benga mwasi na yo, bana na yo bafanda wana, haleluya, hata kwa zaliko ukakobonde la teba evite, tika kaka bafanda, na environnement spirituel wana, mu pepe ya molimo, elata bango, au nom de Jésus, haleluya, banda kokumi sans nzambe, zaboya bateli biso, banda tongoti na pokwa lelo haleluya dekolanga boni bakundi bango na journée oya lelo boni bakundi bango boni bamoni journée oyote dekolanga Dieu a renouvelé haleluya ses bontés dans nos vies chaque jour chaque matin poko tongo alelo pe ayebaki ko renouveler bonté na ye yango desi ozana bomo bien-aimé dans le Seigneur kumi sans nzambe azanzambe mune haleluya tindela biso masi apete ya kokufe la biso haleluya bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Le Christ a déchiré l'acte dont les ordonnances nos condamnés qui subsistaient contre nous. Condamnation mon côté kokozale na likolo na yo na pokwa lelo kumisaye tozo kumisa nzambo azanzambe mune nzambo alingi biso haleluya nzambo aye kolanda biso tili na ba couple haleluya to bandaki kozala divisé yango ndeko nanga sango oyo soko bombi yango moko wala okozala problème na nzambe yango ne pesa sango oyo mema couple moko pe epa ya nzambe na mabonde otokotisa nzambe avanda kati na ba couple na biso avanda kati na ba famille na biso avanda kati na bobo na biso ataku yo nano balite kokalisa te ke ono etali yo te melo yo kobala te yango nde banda kobongisa po ete oyo ya kobala libala ya malonga yange tolata ba cravate mokolo wana bien-aimé dans le Seigneur alléluia obala mobala ya malonga obala mwasi ya malonga yango libondeli oyo ezoconcerne mutu nyonso alléluia libondeli ya pokwa avala kokende kolala kokende komibwakala mbetu te ete non nakoya kobondela nsima non tekolanga ezali faute komeka kosala eloko wana te komeka kosala erreur wana te yango nde libondeli yango nde eyeli yo ntina kati ya ndako na yo okokende kolala avant ndengeli alléluia bondela na ngai elongo na pokwa lelo tozokumisa nzambe toza na temps ya koélever le nom de Jésus le nom qui est au-dessus de tout nom le nom de Jésus tozotombola Yesu na kati na bakouple na kati na ndako wana ozali kovanda ata koza yo moko na ndako wana ovanda ozala na Yesu haleluya na ndako wana na mwasi na mobali ovanda na Yesu haleluya tozokumisa ye tozali koélever kombo ya Yesu haleluya que le nom de Jésus soit élevé de maintenant à jamais du lever du soleil jusqu'à son couchant que le nom de l'Éternel soit élevé que le nom de l'Éternel soit élevé alléluia alléluia au nom puissant de Jésus na pokwa lelo tozokumisa na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur est-ce que vous allez wana ete tokumisa nzambe tokumisa ye alléluia tombola kiti na ye ya bokonzi azala posete tombola ye alléluia au nom puissant de Jésus. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu réduis ma tête et ma coupe déborde. Et le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Alléluia. Est-ce que vous avez pourquoi Seigneur, je t'aime et que je t'aimerai encore. Alléluia. Tant que je vivrai, je t'aimerai, Seigneur. Alléluia. Nakoti kayote, papa. Ozalianga. Est-ce que vous avez pourquoi Seigneur, na péché motema nanga, na péché motema nanga. Papa zwa yango, ezala na contrôle na yo. Papa zwa trône ya motema nanga. Bien-aimé dans le Seigneur.
Seigneur, tous nos spécialités dans la vie, et pas inaïe, Nabanda, Kunabiso, bien-aimé dans le Seigneur. Seigneur, je t'aime. Ô Éternel, ma force. Éternel, mon rocher. Alléluia, Éternel, ma forteresse. Éternel, mon libérateur. Éternel, mon Dieu. Alléluia, mon rocher où je trouve un abri. Alléluia, mon bouclier. L'Éternel est ma force. La force qui me sauve. Ma haute retraite, tes alliés, papa. Alléluia, Nazana, mon sous-souté. Nazana, ici, comme sous-souté, papa. Ceux qui n'a yoté, n'a aucun des sous, nanai. Zambé, abomo, nanga. Alléluia, tous au belé, n'a pourquoi les lots. Bien-aimé dans le Seigneur. Tu vas dire que Sengama naïe. L'icône n'a biso n'a pourquoi les lots. L'icône n'a bé. Sengama n'a zambé. Seigneur, pardonne-moi. Seigneur, ne te souviens pas de mes péchés. Ne te souviens pas de mes erreurs. Ne te souviens pas de mes manquements. Ne te souviens pas de mes désobéissances. Mais pardonne, Seigneur. Nazaya yo, papa. N'a aucun des sous, nana. Yambanga n'a pourquoi les lots. Bien-aimé dans le Seigneur. Ne te culpabilise pas. Mais confesse tes péchés. Alors, tu confesser péché na biso totika yango pe lokola. Alléluia. Tozo senga manaye likolo ya bana na biso, likolo ba conjoint na biso, likolo ba conjointe na biso. Senga mana nzambe namba limisa yo oya koloba ke azangi lisumo azamu tu ya lukuta. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, comme sous na mot oyeba ki ko benedito ya mwana na yo. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de senga olimbise pa ina nzambe, senga olimbise pa ina nzambe alimisa. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo senga manaye papa, manaye couvrir ngai, na pourquoi lelo papa, grâce na yo, tozo bele la grâce na nzambe couvrir, couple na biso foyer na biso ndako na yo, ezala na la grâce na nzambe, kwete alobaki ke il est venu nous annoncer une année de grâce de notre Dieu. Nango de konanga to vivre sous la grâce de Dieu. Alléluia, ndako na yo, ezala na grâce ya nzambe, na pourquoi lelo bongo na yo. Alléluia, ko banda ko culpabiliser moi na yo te, ko banda ko culpabiliser mo bali na yo te, ndeko nanga yango sengele mawa na nzambe na bana na bino. Alléluia, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia, to beleli makila na Yesu, no biloko la tozana tango ya butu, tango ya kolala, tozobela makila na Yesu, et couvrir bandako na biso makila ekanga ba porte banzela nyonso miluma beyelaka banzela nyonso bandoki bayaka tozali komine yango na makila na Yesu, tozali komine ba porte na bango avant kutu babima babisika bazali wana na ba porte na bandako na bango bayaka ko bwakela biso ba mauvais sort biso peto bwakela bango makila na Yesu bisika nyonso bandoki ya famille bayebaka ko telema pete baya koloka biso na banzungu na bango tosopi makila. Alléluia, na vitalatala na bango na ba communication na bango tosopi makila na Yesu na bandoki nyonso ya famille nyonso bayaka koloka biso. Bien-aimé dans le Seigneur, na sasa epito bandi kokota na vifi ya sujet na biso pourquoi lelo était dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il envoya sa parole. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali kobondela avant toki de kolala tozosenga ete kolatinda parole na ye, parole ya réconciliation, parole ya kimia na kati na bandako. Alléluia, parole ya kimia. Alléluia, parole ya nzambe evanda kati na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, tobanda ko vivre à la lumière de la parole de Dieu na kati na bandako na biso. Alléluia, tobanda ko se comporter lokola ba chrétien ba oyo molo ba nzambe evandeli bango. Bien-aimé dans le Seigneur, bana na biso pe ba parole de Dieu. Alléluia, papa dit de biso parole ya pourquoi lelo tozali tokosenga parole ya résurrection ete Seigneur parti de biso parole ya résurrection e bakosekwisa nyonso ezali ya kokufa kati na bomoi na yo soki ezali finance ndeko na ngai yo moko toyebi bomoi na yo malamu tozali kosenga ete Seigneur sekwisa nyonso ezali ya kokufa ntango mosusu esengo ezalaka susu te na ndako wana bokoma kovanda mwasi na mobali oyo na kote na ye oyo na kote na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, tozosenga liloba na la résurrection na pourquoi lelo dans leur détresse ils criaient et il envoya la parole. Seigneur, ta parole, tozana pour sa parole, il y a résurrection, il y a amour, il y a chaleur, il y a amour na kati na famille. Alléluia, nyonso ezali ya kokufa soki ezali santé ezali malamu te ndeko na ngai bisika ozali ete santé na yo esekwa, finance na yo esekwa. Alléluia, nyonso esekwa, bana na yo basekwa. Alléluia, mobali na yo résurrection ekokufa na bomo to boyo ozomona ke moto aza na bomo zokande nyonso nguna yaka abomaka ayo nyonso asaboma esekwa na pourquoi lelo esekwa. Alléluia, nzambe tata la vie
la joie de vivre. Alléluia, alléluia, la paix, alléluia, la paix du cœur. Alléluia, tous les kosenga. Oh non, c'est ali à kokufa. Et c'est quoi? Il va y avoir sécu. Il va y avoir restauration. Tous les kosenga. Il va y avoir restauration. N'a pas quoi l'élo. Qu'on doit restaurer. Non, c'est ali à kobeba. Oh non, c'est mon aïe qui kobebisa. Alléluia. Kolo ebonga. Ebonga, il va restaurer. N'a pas quoi l'élo. Ezala, biso moko to ebaki ko bebisa na itamboli mabe na biso tamsusu yo moko opanza o bebisa vina yo il va y restauration na pourquoi lelo il va y restauration na pourquoi lelo tamsusu na maloba na yo yango de mobali linga ka yo susute senga ite kolo bongisa elo belinanga le bongisa onyoso na bebisa alléluia dekolanga yo moko to yebi bongo na yo mala ba prière boyo ba dekolanga to bondel boy ti avant aussi sambula o donc mona changement ya minel yango de ko bomba sango ko ite pona yo moko luka mutususu afin que tous alla ensemble parole ya résurrection alléluia parole ya restauration yango de ma prière auto bondel na pourquoi lelo ete nyonso zali ya kokufa et c'est quoi nyonso zali ya kobeba tozo senga nkolo a restaurer yango a réparer yango a bengami réparateur de brèche alléluia tant susu ni de ezali ya kobeba na kati na bomo na yo moko na moko azotanga alléluia soki ministère na yo soki santé na yo ni yango ezali ya kobeba alléluia kolo papa to beleli yo o restaurer nyonso o réparer nyonso réparateur de brèche yo papa réparer nyonso esengo hapa de koseka ezonga alléluia alléluia masura na bada kolinga he ozomana ke olinga ka Yesus te alléluia Seigneur a restauré a réparé motema na yo mobali wana ozolinga Yesu te ozoyeba te ke pona ni el moko zomituna mais ndeni pona ni nazolinga yete alléluia diable asa vandela biso yo réparer motema nanga na banda kolinga Yesu mwasi nanga na banda kolinga Yesu mobali nanga alléluia okomona ba msusu na bana oye moko aboti azolinga bango Yesu te diable alata yo yango de tuzosenga réparation alléluia bien-aimé dans le Seigneur toko mina suka ya prière ya pourquoi lelo to badi kotika butu na biso na maboko na nzambe Seigneur yote mutono bake moko te yako yako tunisa pongi na biso papa moko te yako tunisa pongi na nga ya mosi na nga ya bana na nga ya mobali na nga ya famille na nga alléluia bondela na pourquoi lelo papa Seigneur notre Dieu te bénit yo oyeba ko restaurer alléluia nzambe butu na biso ezala restaurer papa ba oyo basalaki ete pongi na bango ba insomnie papa réparer bango restaurer bango Seigneur bakoma kolala pongi lokola ba bébé alléluia papa tola la pété lokola ba pagano papa yaka ko le bénédiction na ba songe na ba rêve na ba vision nocturne alléluia papa to bénédiction papa sécuriser de mer ya moko la moko katina biso papa alléluia protéger de mer ya moko la moko bouclier ya foi et protéger biso na pourquoi lelo au nom de Jésus na butu ya lelo bien-aimé butu ezali moment ya ba ange belé ezali moment oyo ke monde ya ténèbres et ninga na ka poete et combattre biso poete tozali na étant moko ya inconscience profonde oyo ke conscience na biso esalaka te yango butu ezali na prière ya poko abo ezali prière ya kolupi te ezali prière ya konéglige te papa butu na biso na maboko na yo au nom puissant de Jésus alléluia alléluia que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te bénisse et te garde. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant fasse lui sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce en abondance. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant tourne le regard vers toi, mon frère, ma soeur, et qu'il te donne la paix. Alléluia, tout senga qui était papa tida liloba. Il va ya kimia, il va ya sengo, il va ya bénédiction. Tu nous as bénis de toutes sortes de bénédictions. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Sois guéri, mon frère, ma soeur. Yo ozali kobela. Yo yaki kokota na prière oyo namawa. Alléluia. Si sa prière oyo na sengo. Yo ozali na ba problème. Alléluia. Seigneur a visité moko la moko katina biso. Au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur. Acclamons maboko, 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 maboko. On a Yesu, beta maboko, kumisaye, azana bomo. Il est vivant, il est ressuscité. Azaliwana, était atteint de biso déjà l'ilobana. Pourquoi n'a l'autre à restaurer? Beta maboko. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui n'ont s'abonné, s'abonner na yo. Asabona kaka mbala moko. Ceux qui peuvent éviter. Tout n'a pas moninga,
alakisa yo tuna pe mutu mosusu ke basabonaka ndenge nini ete soki osabone notification ekobanda koyela yo avant prière ete oyeba ko se préparer bien aimé dans le Seigneur sala pe commentaire na yo ekoki koyede mutu mosusu kutu koleka motei bien aimé dans le Seigneur tango tokomi wana tokomi na suka tokutani mokolo na lobi susu na pokwa na kombo na Yesu amen amen amen.